Yoka phrase ya Yesu. Musala oyo na salaki. Bino pe boko sala kutu koleka. Bino oyo bondi mingai. Alobite ke ba pasteur. Bino mwana nzambe nyonso. Awa. Alobi le monde attend la manifestation des fils de Dieu. Alobi, est-ce qu'il y a des apôtres de Dieu? Des évangélistes de Dieu? Des prophètes de Dieu? Non. Bana nzambe. Na prophète, na yo, na ngai toza, bana nzambe. Bakomo na manifestation na yo dengeni. Neti, dengeni alobi. Bame makomo. Ya papa blesse. Papa nzola. Bake na ngo na ndako affection. Ba beti eloko na bango. Ezongeli bango. Bala moko. Ba oye bake wana. Ne touchez pas. Ne touchez pas. C'est nous. Il faut tozwa place na biso. Tozwa position oyo zambe a tchè biso. Yesu alobi nini. Occupe ta place. A tchè yo na place inférieure. A tchè yo na place supérieure. Ozo occupe place ya supériorité.